Salut ba shuki ya Master Volcanique TV eza ya bino na nango me mwana ngala mwana Equateur Mambenga na ye to na yaka bonaka pamba te seke likambo eza sur le terrain oyo ezosala pasi mingi nakoki ko supporter yango te etake mama Volcanique TV etake Nana Fondation nakoki ko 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 supporter yango te kendo na garder yango nga moko yango na ye nango liboso na bino mpo na kobenda nano ba checker matoyi eza na bandeko na biso ebele bazolela na ba Afrique na Kinshasa par-ci par-là na ba Tunisie ba Tanzanie bazolela na ba Maroc ba Algérie mpo ya nini ba checker bazomonisa bango pasi yaya Yaya avant nakende musika boyoka nao audio ya garçon azolelela nga façon tosololaki na ye naobanga garçon oyo alobaki akomi akoki pe komiboma likolo ya 7500 euros oyo yaya na ye atindelaki basala ba demarche checker azui mbongo asimbi nzela akimi nango bandeko na ngai bozela toyoka nao audio ya garçon oyo nde tosololaki na ye vraiment aza bien te aza bien te bokome bokoma na ba commentaire po aza choquer bokoma na ba commentaire peut-être mosusu akoki kotanga azwa ata mwa kimia boyoka. Ah sœur na bino pe batu ya poto vraiment bokomi koya koluka mbongo na mutu na biso vraiment sœur ata yo moko topesi vieux na biso awa ya quartier vraiment moyen na tanga kombo na ye eza te po grande sœur azolandela makambo kuna na poto topesi ye 7500 euros po asalela nga ba demarche po naya na poto alobi asomba mukanda abongisa na ba billet après aya kozua nga na na Tunisie mama ti lelo ayambaka lisusu telephone te banda azua 7500 euros Ti lelo ayamba lisusu telephone te est ce que sœur vraiment ezalaka vraiment lelo grande sœur asundoli nga na Tunisie awa nazo souffrir likolo na ye vraiment en tout cas justice ya nzambe esala justice ya nzambe esala soki nga nao souffrir awa na Tunisie eya likolo na ye. Voilà, boyoki bino moko ndenge nini mwana mobali aleli vraiment mpo na ntina ya mbongo na ye yaya Eza ya mbongo ya batu mosusu baliaka te na vie parce que mutu aza kaka mutu esprit moko pe ya bien te ekoki kokotela akoki osala yo pe mabe eza na papa moko na Ouganda soki na Burundi soki wapi akenda osimba eloko ya batu mais babwakela ye mauvais sort ya nzoyi zela nalakisa bino video ba oyo bayebi ba ougandais ou bien bayebi bayebi ba ba nani Ba ba meka ko ba meka. Kasita oba amanyi kuyimba nga bateekawo ezo empaka. Na diminuer volume hein bino boyebi eza YouTube bomoni papa oyo papa oyo po ndenge aza boye na ba nzoyi na nzoto ne boye eza po akendeki kosimba biloko ya batu akendeki kosimba biloko ya batu yango babwakeli ye nini ya ba nzoyi boye. Boza ko imaginer mutu bo imaginer nzoyi moko nzoyi moko nzoyi moko soki aswe yo nzoyi moko soki aswe yo kote wana il faut evimba mais sikoyo boye aza na ba millions de millions de nzoyi na nzoto na ye bo imaginer sikoyo douleur nini oyo ya oyoka po a vivre ti lelo donc bayebisi balobi akokufa te azala nao bongo puni. Eza mutu mosusu baliaka ba mbongo nete ba mbongo mosusu eza ba mbongo ya ba sacrifice ba mbongo mosusu eza ba mbongo nesi biso awa na poto awa yaya yo ozalaka na poto awa checker oyo tobeta lisolo oyo ozalaka awa na poto oyebi mbongo ya poto ndenge eza pasi soki fille wana yaya garçon wana asundoli ye na Tunisie po atindelaki ye mbongo po asala ba demarche akota poto ça avait raison Mbongo ya poto eza pasi nde toza boye malili esi ebandi malili soki ebandi ezala malili ya degat automne hiver degat okoka kotia makolo libanda te mais il faut otia kaka makolo libanda pourquoi parce que ozokende kosala mosala yaya bolukaka nini na vie eza ya bambongo mosusu baliaka te Toyoka lisolo ya garçon oyo alobi ye pe mwasi na ye bamelaki ye mbongo mwasi ne azalaki na, na nini na zemi il fallait mwasi ne basala ye ba demarche ya poto mais garçon moko amela ye mbongo ntango naosolola na ye apesa nga ne fils que idee ye pe abimisi idee na ye toyoka. Ndenge o expliquer ngai oyo Joker ameli ye mbongo alors ngai moko experience na ngai moko euh, Par rapport ya ba masolo ya ba checker wana c'est que mbala liboso mwasi na nga aza na zemi, mwasi na nga aza na zemi donc checker aya na ndaku a rassura biso tout ça tout ça topesa ba avance checker atambola akenda alors depuis wana nakoma na système que yo checker soki oye oyeli nga masolo oyeli nga masolo ya voyage Olobi ke non olingi olingi avance tout ça tout ça obeteli nga masolo bien ngai pona nga po nga pe faut nga pe mutu na opesa mbongo faut nazwa garantie non faut nazwa ba précaution faut nazwa ba faut nayeba ko se protéger na de mon côté alors na ba moment wana okosala ndeni soki olingi ose protéger ngai idée na ngai ezalaka boye donc soki checker azo abandi kosenga yo mbongo Yo yebisa ye bon ndenge eza boye nga na yo tozosala enregistrement tozosala video nga nako filme yo nakozua yo ba photo makambo tout oke nako garde comme preuve ke napesi yo mbongo alors tango tango oko filme ye wana bokobeta masolo teke ya voyage bino faut bo cree lisolo faut cree lisolo mosusu olobi bon nde eza boye tobeta lisolo ke nga nazopesa yo mbongo pour ke yo okende ko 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 kozuela nga ba marchandise moko na mboka na biso Oyela nga yango donc c'est à dire obeti lisolo moko boye qui n'a rien à voir na makambo ya voyage. Pourquoi naloba bongo parce que soki yo oza na ba preuves o filmer moto ozui ba images wana o garder yango okoki kobeta masolo te ke oyo ya ba voyage tout ça tout ça tout ça parce que na police soki oke na police ba compliquer yo bako compliquer na yo na ye donc alors il faut ko changer lisolo obeti lisolo mosusu il faut moto wana tango tango avant opesa ye mbongo opesi ye ba conditions na yebisa ye nga condition na nga ya boye avant napesa yo mbongo Nako filmer yo toko beta lisolo ke nazo pesa yo mbongo pour que yo okende kozuela ngai ba marchandises oyela ngai ba biloko boye. Il faut ondima na kati ya video wana il faut ondima ke yo ondimi kozua mbongo pour okende kozuela ngai ba marchandises ainsi de suite. Wana eza preuve oyo ke oko garder de façon à ce que soki mbeba eye mutu wana ayeba mutu wana ayeba na okima te. Ah eza pe idee ya bien oyo ndeko na biso ya mobali apesi eh. Alobi ye azwa mayele a partir ya bamelaka mwasi na ye mbongo efale mwasi na ye akobota na poto mais ba checker bazwa avance ya mbongo basimba nzela bakima bakenda lelo oyo akoma na bamayele moko impossible soki checker abimeli ye ifa filme bandeko nyonso boza na Kinshasa Boza na Maroc, boza na Tanzanie, boza na Tunisie, boza na Algerie, boza wapi partout bozali. Checker aye. Bosala ne ba demarche po okende poto. Ozo pesa ye mbongo filme ye mais bobeta masolo ya voyage te loba na opesa mbongo na nga po oyela nga ba marchandise na ngai. Kanga ye ba photo, zwa ye nini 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 video po ozala na ba preuve po soki ata kimia omonana te ofunda ye na la police. Toyoka susu strategie mosusu oyo ndeko na biso apesaki pona ndenge kaka ya ba checker. Alors au cas où au cas où soki que non checker aza musika soki que checker aza musika aa na mboka mosusu aa na pays mosusu moyen se déplacer aya eza te lelo toa na ba système ya ba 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 appel video non tokotia appel video Totia appel video donc toko enregistre na appel video nde ozo loba nde ozo ndima makambo tout ndenge ozui mbongo donc toko toko enregistre to garder yango comme preuve alors ba précaution wana nyonso tout il faut ba ndeko bayeba yango pourquoi parce que soki olingi oyeba déjà checker oyo azoya na intention malamu na checker oyo aya na intention mabe oko coincer kaka à partir ya moment wana ntango amona ke yo opose ba condition ebele po avant azwa mbongo no parce que eza mbongo na yo ya mbongo eza mbongo na motoki na yo yo moto obundelaki yango donc oza na droit opose ba condition ebele avant azwa mbongo Donc faut bino serrer o serrer o serrer mna ti na suka soki omoni mna ke non akomi obanga ou bien akomi osala neti ke non eh, akomi neti mal à l'aise ah, c'est que checker wana boyeba ke ah mutu moko akokima na mbongo donc dans ce cas là comprendre avant opesa na yo mbongo te eh, mais soki omoni ke checker andimi ma condition wana tout bon c'est wana okopesa no mbongo bon après euh, oyo ekoya ye donc ba preuve ezali c'est ça. Ah, ndeko na biso mpe apesi biso mpe stratégie ya malamu boyoki Bozala presse na makambo ya voyage te. Botala ndeko mobali ndenge bauti komela ye 7500 euros mpo na makambo ya voyage ya koya poto. Yaya, ndeko mwasi, ndeko mobali, il faut koyeba kotuna bisika oyo olingi okende. Otuna nanu elekaka ndenge nini, ezalaka ndenge nini. Oui toyebi que non makambo ya voyage babetela yango mutu nyonso te mais il faut oyeba kozwa ba point clé ebele il faut oyeba kozala na ba précaution ebele na vie pourquoi parce que ba checker kolia ba mbongo ya bato pamba eleki baninga baza na esika pasi baninga baza na Afrique yo ofandi awa ozomela yaourt ofandi awa ozolia pizza ofandi ozolia hamburger ofandi awa kafe ezofuta yo Mais otiki mbongo ya awa olandi mbongo ti na Afrique. Bisika oyo bato bazoluka mbongo ya pasi, oke kuna ozwi mbongo na bango, ozongi awa oye kolia yango. Est-ce que yebisa nga, okolala pongi ya kimia? Yebisa nga, ba demarches no nyonso to ekoke malamu? Yebisa nga, soki mokanda na yo esili, oke ko renouveler yango, ba renouveler mokanda te, okoloba mondele aza motema mabe? Yo moko nde masumu na yo nde mutu ozofuta. Parce que Bible elobi tout se paie ici bas. Yaya, okoki kolia mbongo ya mutu mosusu na ndenge ya na ndenge que non, ah nale mbongo naza nde na Afrique akoma te, mais yeba ba oyo baya na ba makolo pe misusu pe bakoma. Ba oyo baya liboso elobi te que non bango nde bakende okanga lokola Nzambe te. Bango bakanga lokola Nzambe te. Ba oyo baya liboso toya na poto sima na bango tokuta bango biso ba misusu pe toleka bango ba misusu pe bazonga sima. Ba misusu pe oyo baya liboso batikala bango pe kaka liboso toya pe kaka tokutana tokutana parce que mutu oyo aya na mokanda na, na Afrique aza te mutu aya na CAF amema CAF na mokongo na ye aye na oti awa na poto aza te mutu aya kuna alongwa Kinshasa aya na nationalité awa na poto aza te biso tu tozwa mikanda awa biso tu CAF a reconnaîtraka biso awa biso tu tokenda na prefecture obuki lokuta boye taka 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 boye ti mondele ayokeli yo mawa abimisi mokanda apesa yo na bato misusu kutu na ba assistant social bakoma oyokela bango mawa assistant social akoma gentil envers ye tellement ye aza mwana mobali alobi ye assistant social oyo akrakaka ngai azalaka gentil envers nga makasi alingaka kaka nabima na ye or que selon lisolo na yo ndenge obeta Na association bayebi bayokela ko mawa yango ba approchaka yo balingaka te ozala na souci balingaka te olela balingaka te ozala hein, ozala na mwa ba inquiétude que ofandi yo moko il faut ba approche yo babeta yo lisolo bazoyokela biso mawa nde totika mboka biso mosika toya ti awa koya koluka eza te que non aza gentil envers yo mpo obima na ye to osepelisa ye to mpo ye aza na mampuya aza na mposa mobali te eza ke asepeli aapproche yo pourquoi parce que lisolo na yo epesaki mawa parce que ye bango ntango tokotaka na baassociation bango nyonso tu ata obeteli motu moko yeba bango tu na kati ya association baoyeba lisolo no pourquoi parce que eza association Bakofanda ba reunion na bango bakobimisa nini dossier na yo après moto oyo obetelaki ye lisolo aye abandi koloba oyo psychologue na bino aye abandi oloba non un tel avivraki boye avivraki boye avivraki boye aza moto mpenza ya koprotege nde ezalaka bongo bango nyonso tema bayebi lisolo no omoi sikoyo bango tu bakokoma gentil envers yo baapproche yo Maintenant, yebisa nga na ba mbongo ya batu ndenge oke kozwa yango na Afrique kuna bana batu baoluka voyage na Afrique oke obimi bimi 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 na bana nyonso tu ya basi nyonso oyo baoya pembeni mpo baluka voyage obi misusu otie bango bazemi osundoli bango otiki bango yo ozonga poto oyo koreni lobi ntango bolongolo mosala kolela te Tango oke renouveler mukanda na yo, bao boya ko renouveler yango, kolela te, nionso efutamaka awa. Checker ya mwasi pe ya mobali yoka ngai. Ba mbongo ya batu ya Afrique eza mbongo ya pasi ya mutoki boye. Eza mbongo te que non yo ya po sakana nango lia yango. Yaya toza na ba photo na yo, toza na ba video na yo. Ndenge ndenge oke obanda oke kuna ndenge bofanda na mwa mobali wana. Mwa mobali wana lelo soki amibomi na Tunisie kote azali toluka yo. Fondation Nana ekoti makambo oyo. Tokoluka yo, tokofunda yo na la police, tokokende nango malembe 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 ti na suka okozongisa mbongo wana. Parce que garçon wana lelo aolala libanda na mboka ba ndibu, na mboka bato mosusu, na mboka bato oyo ye ayebi bango te mais pona koluka voyage aye afandi wana. Mboka oyo babengaka biso ba esclave, biso ba poso mwindu babengaka biso ba esclave, ye aza kuna na mboka pasi wana yo ozwi mbongo no ole yaya lala pongi ya bien totala yo yaya ndenge oza bongo luka sala tout oke okutana na mwa mobali wana okotisa ye so okotisa te ezongisa mbongo na ye merci beaucoup nalingi bino mingi ba chouker na nga bozala malamu namoni natiki bino merci beaucoup na le président du présidium koto ozali papa conférence malamu Merci beaucoup le fleuve Yanse, merci beaucoup Sese Seko, merci beaucoup na bino nyonso bozala malamu. Au revoir.